Du coup bakosalela nini? Moto so alinga détruire, osani alukaka kaka kote oyebi ke ozalaka faible. Faible nango. Asimbi kote wana. Même les élus de Dieu, so osali lecture, biso bato toza na croyance chrétienne, so osali lecture, omonake bato to bazala fort dans la Bible, bao baboma bango na période ya fête, na période ambiance. Même Yesu akufa na période ya Pâque. Vraiment. Jean Baptiste bakata ye kingo pour faire plaisir na mutu na fête. Na fête, mwana mokonzi aya abini, esali mokonzi plaisir, atuni na pia cadeau, na pia cadeau mutu ya Jean Baptiste. Na fête bakati ye tete, bapesi cadeau. Même Samson, même bato tout so otali, ezalaki bapériode moko ya bafête juive. Pour dire quoi? Nous devons faire très attention lorsque nous nous retrouvons na balieu moko boye ya ambiance, ya banini, ya banini. Biso mpe toalaka tente. Vraiment. Simplement parce que tokoya oloba makambo mosusu na TV te, bacomprendre ke totimelaka baje mosusu. Vraiment. À maintes reprises toka tenté. Nous, on nous a même proposé des voyages. Oza Togo, d'accord, tozoyela omo ya Nigeria vite fait, kota Nigeria kaka wana, patiente, tozolo visa moko wana, bokota mpo na boye, cop boye, cop boye, cop boye. Prudence nde tolobaka, ekenge fela olandeli, comprendre ke mama na nguma donc Vraiment, eza so baje okoti kuna, moko boye. Balie yo omona. C'est-à-dire tozalaka mpe pressé na vie te, mais aujourd'hui on mpe apprécié na vie eosala bongo. Mais en dehors ya ndenge tokoloba ya bandeko bape batalisano et tout et tout, nous avons tous eu à suivre baémission. Ada alingaki mwasi ya bato, soki mwasi moko boye na Poto, bavivaka relation, mwasi yango, une histoire longue, aza marié, tout, mobali na ye nde asorganiser, atieli ye poison. Mais hier aussi, Idrissa Masini, napesi ye mbote, informe ngaki ye asalaki émission avec mwasi wana na mobali ne par téléphone, banie mambo wana nyonso. Mais tout ça, en partie, c'est les hommes de Kinshasa, c'est les hommes de théâtre oyo bazali incriminés partout. Vraiment. Bango kobima na basi ya bato, bango kotrahir basi, bango kosala boye. Mais combien de fois tu abordes une fille, olingi, yebi soki aza engagé? Mais faut qu'entre nous soit dit, mais basi wana mpe baexpose mpe banoko ti aujourd'hui un innocent batieli ye poison. Erwan Ikote. Tati Tigana. Lucia Sasa. Papi Okito. Docteur Simba Luzaya Dio na Luanda. Awa boluka bonioma. Ah. Obosana te bonioma. Ah. Atu esenaki na Charlie Prince. Libongo ate basekile yo bu obila. Dudu Kibinda. Dede Baku. Bijou Kabamba. Mike Makema. Idesheni Kabeya. Libongo. Jisekanu. Esoketi na ngala. Jessica Solomon. Libongo yebulembi libongo. Mifi Abia. Libongo. DJ Miel. Sele muloko. Raf Ngindu. Le pétrolier Laurent Sokoko. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? Eh, viens nalobi boye, eh. Oza mwana Ncangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ncangu, mais ozosazarde otindaka bakoli na baagence moko boye. Banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019, koli yango eya te. Oyebi ke ti lelo esalanga mpasi. Agence ezaka moko, eh? Awa na Ncangu, na Njili, na Sainte Thérèse, JB Service, nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli, 10 yango nyonso ekomi, et puis naza kopena likukuma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Donc esengo so eleki makasi te. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Oh, mais eza susu wapi? Ah, kozanga koyiba eza liwa ya mobimba. JB Service, soki oke na Brazzaville, eza na kati ya Brazza. Mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Maya. Terrain moko eza wana ya football. Odinte. Mama Odile te. Aye nzela moko na biloko. Mama Odile. Oui, naye nzela moko na biloko tokoma elobi toza awa mpo na bino tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te. Mutu mwindu. Azali congolais lokola yo na ngai. Azali mutu mwindu mais makila mundele. Jose Bayila yango omoni JB service. Mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka. Papa Fwabeleo, Fwabeleo, Mumila. J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Congo TV. So Raph Ngindu, félicitations pour la promotion sala pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te Congo Promo Raph Ngindu Boga en tout cas félicitations merci site eumela. Raph Ngindu le plaisanteur la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss. Salut fidèles internautes, vous qui êtes abonnés sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la fidélité et confiance au partout dans le monde. Quand on va s'abonner massivement sur notre chaîne Congo Promo Télévision, vous n'allez jamais de citer. Merci aussi à mon boss Raph Ngindu pour la confiance, ainsi qu'ingénieur Cédric pour l'assistance à caméra. Ah, il y a Willy Mouchine, le code mondial, plus 241, il y a Willy Mouchine, le seul unique code mondial, il y a Willy Mouchine. Ainsi que mon chéri Yvette Motenge depuis Liège, hein, mon oncle Jolie Kinta des États-Unis. Merci pour vos commentaires, vos suggestions, vos remarques que vous avez biso. Tozwango vraiment na motema et puis tosalaka effort ya kosala oyo ezosenga bino. Donc lelo naza na Thierry Mombaya oyo boyebi nga abengaka ye ntelo de la presse. Donc ingénieur aza d'accord nanga kofonga déjà na ye tombe ko-analyser par rapport à ba rumeur et puis ba actualité oyo eza na internet. Thierry Mombaya, bonjour. Bonjour Alvin, bonjour également na bandeko tout baza kolanda biso. Merci pour l'invitation. Boni santé? Elobangako déjà nga mona déjà santé. Non mais extérieur ekoki mpe kokosa te. Santé ça va, moral mpe au point, tokobunda. Certes toza, le monde est secoué par les actualités. Je crois d'aucuns ignorent que coronavirus eza déjà na kati ya République démocratique du Congo oyo eza vraiment kopréoccuper biso parce que bandeko bazolanda biso partout, eza parmi ba grand message oyo tozolancer. En tout cas nous devons à tout prix veiller sur nous les uns envers les autres, également aussi veiller sur les détails respectant les normes et principes oyo OMS aza kopesa biso mpona bato baza kocroire nao na ministère te. OMS alobi balanda oyo mpe bakolanda oyo ministère seulement, eza mpe na lien na OMS. Question kaka tomibatela pour éviter ya kos'exposer parce que chez nous ici nous sommes entourés na basaleté, na bamakambo ebele ebele, de l'eau potable toza mpenza na accès nango te. Alors si aujourd'hui on s'est retrouvé, le grand public s'est retrouvé face à cette pandémie, je pense que tozwa mpenza mpasi mingi. Parce que même na babisi tokangamaka kamaka na bavictoire wana mpona kozwa transport ezalaka pasi, mona tofinani finani. Ofinana déjà mpa na biso eza mpenza bon. Certes na bapoto mpe totalaka ya des ba heure de pointe oyo tomonaka ba embouteillage esalamaka makasi oyo tobengaka babouchon. Il y a aussi des moments où même na ba arrêt de bus, il y a des moments où même na ba arrêt na bango na ba station ya métro bato mpe batondaka mpe. Il y a des moments comme ça, mais seulement vu que mundele a structuré mboka na ye, tenant compte ya nombre ya bato bazali, ndenge akorendre disponible moyen de transport, ndenge akoprévoir mpona ba assurance, ba sécurité sociale, makambo wana nyonso, ça fait de sorte que soki mundele azwi mesure moko et respecter. En fait, ce que moi je crains ici ou ce que nous craignons ici étant congolais, c'est quoi? Biso awa nous avons un sérieux problème et les problèmes en question ezali ya ke ndenge toza boye, biso tout soki balobi coronavirus eza koatteindre bato na moyen tel tel tel, les mesures il faut ezala universelles parce que eza pandémie. De même ozwa mutu na Angola, de même ozwela mutu na Congo, de même ozwela mutu na France, de même ozwela bato na Italie pe Chine. Or les pays les plus exposés ezali les pays oyo mpe bato baza kokota mingi, baza kobima mingi. C'est ça. Mesure ya liboso d'abord, mundele azwi mesure ya ke bon, na ndenge na biso to baépidémiologue, bato basalaka babiloko wana, balandeli, bacomprendre ke parmi les mesures à prendre, il faut kosukola maboko régulièrement, c'est-à-dire. En tout cas, à tout bout de chance, il faut le dire comme ça. À chaque fois l'occasion se présente, osukoli maboko na yo, plus ou moins pendant 20 secondes à 30 secondes. Avec des formules hydrogène, to na savon. De préférence savon parce que biso awa, pourquoi dans le de préférence savon? Parce que je parle beaucoup plus aux Congolais qui nous suivent de partout. Ceux qui nous suivent ici à Kinshasa, ceux qui nous suivent parce que toujours maître na Kinshasa. À l'intérieur, na ba différentes provinces na biso, to pe mingi mingi na kosola ba ndeko baza na diaspora. Nazoloba na bango nini? Autant bazalaka na souci que j'ai de la famille à Kinshasa ou au Congo, il faut nakota agence ya transfert, natindela bango mbongo. Autant bazalaka na souci lokola nakangisi mwa 30 000, nasomba mabele pour ma famille qui est là-bas. Autant bazalaka na souci soki moto abeli, fête, matanga to nini, nasala mwa transfert moko boye. Autant bazala na souci ya kotambusa sango, parce que bandeko wana, faut bayeba que pour les Congolais, je dirais plus particulièrement les Kinois, corona eza na okosaleka. Les uns disent que ekoti nano te. Ekoti nano te, vraiment. Pendant tomoni ba conseil des ministres bazosala thème spécial coronavirus. Tozoka que ce soir le président akosala adresse mpo na coronavirus. Bango na mboka na bango, ils ont la facilité ya kocroire nango, parce que biso ezani, faut tomona moto akufi na corona nde tondimi. Vraiment. Lokola na moto akufi nango te, tokoboya na biso kaka. Ebanda ozalaka ministre akoyoka mwa 19 millions moko ebima na FMI. Yango ezolobama, et puis ezolobama kaka awa te. Nalandaki Bacamerounais mpe balobi eloko mwa genre wana, Bacongolais Braza mpe nalandaki mwa deux balobi mwa eloko. C'est-à-dire, c'est la culture africaine en fait. Chez nous, vu que les hommes politiques, les dirigeants de nos pays nous ont sacrifié, nous ont trahi à maintes reprises, du coup on n'a plus confiance à ces gens là. Lelo ezalaka ndeni Alvin akozala bamérite nyonso oyo, faut bapesi ata ministre ya culture et art. Mais vu que ntango tozwaki pouvoir, toyokanaki, chez nous en fait, en Afrique, le pouvoir ezalaka gâteau ke tokosangana na plateforme na biso, toza parti tel, parti tel, parti tel, parti tel. Soki tozwi pouvoir nde tozokende boye, yo okozwa culture et art, finance, économie, ngai nakozwa budget, nakozwa industrie, nakozwa oyo boye. Bakabolaka bon. Alors ntango ekomi wana, omona batieli bino motu moko na ministère wana, otali profil na ye, otali na ministère na mosala oyo aza censé asala, akokosala. Balukele kaka bato moko wana boye, baspécialiste, baconseiller spécial et tout, batie wana. C'est ce qui esaliki biso to aso na confiance na bango te. Mais pour de vrai, nos amis, sachez-le très bien que coronavirus esi ekomi Kinshasa. Mais eloko ezosala biso mpasi yani, papa, mekana kosala lecture monde sur terrain. Bato oyo tu bazwi corona awa, eza teke motu moko azalaka awa ake kocontracte yango, soit azongi nango, mais ali mingi bato bauti libanda nde bakoyela biso yango awa. Non, c'est que pas na biso. Si et seulement si bapensaki kokanga ba aéroport, c'est que corona engai kotanga te. Baokanga te, baokanga te. Mpo na nini? Parce que go pass elekela wana, bokanga bo go pass sikoyo, tokota ne baservice aéroportuaire et tout. Mais biso tokoloba te ke nous tozaka, seule ressource na biso ezaka aéroport, parce que je pense que bakoyebisa biso les dépenses et tout, mbongo wana mpe ekotaka na trésor public, je suis d'accord. Mais bango moko bato mayele bayebisa biso: la santé n'a pas de prix. Si la France aujourd'hui, un pays très bien structuré, très bien organisé, ils ont déclaré la guerre sanitaire. Non, ndenge mboka lokola France, mpo badéclare ata guerre boye, ezalaka il faut baministère efanda, baspécialiste bafanda, balandela badétail tout. Pandémie na France, pandémie ya liboso oyo esalami na monde ekota ya France eza corona te. Pandémie ekota, mais soki bango badéclare guerre contre corona, c'est que baatteindre niveau, bamoni ke il faut ekoma na niveau mosusu. Il y a des vidéos qui circulent sur internet, je ne sais pas soki ingénieur azwa possibilité oretrouve yango, akobalance, ou tozomona bato bazoleka na bamaison na banini, baobimisa bato. Bato bazotindika. Bapolicier moto baoya pena, baobimisa bato: non, sortez dehors, une seule personne, une seule personne à l'intérieur, sortez. Moto obimi, bakoti moto mosusu asombi, moto obimi, bango tout baza couvert, bango tout. C'est-à-dire ils ont compris que c'est quelque chose de sérieux. Sikoyo bango bana possibilité ya structurer bongo, nous on n'a pas ces moyens là. Toyebi neni Ebola oyo ebandaki kozwa temps mpo moto akufa nango, comment les gens meurent ici. Parlons du sida, pandémie oyo jusque là no bazwi la solution te. Chez nous ici, bato bakufa na sida par ignorance, par manque ya ba ARV, par manque ya encadrement, par manque ya komiser na secteur wana pour conscientiser les gens. Préservez-vous, mais au cas où vous vous retrouvez déjà oza ocontracter maladie, tala, il faut vivre boye, il faut vivre boye, il faut vivre. Chez nous au Congo, na 21e siècle oyo tozobima, tokuta so 22e siècle, bato na mitu na bango baza no na bayebi no te ke moto ya sida kobota mwana na sida te au Congo, puisque bavulgarisa makambo te. Et corona oyo eza koboma bato depuis ebandi, combien de fois tovandi deya na télé, tomoni ke bazwi bato, bapersonne influente. Genre les artistes comédiens, les artistes musiciens. Balancer ton message. Balancer ba message, basala ba sketch oyo bazolobela sur corona. Et tika na mito ya bana na biso. Aujourd'hui nos enfants passent à la télé, ba likambo ke papa Tito notre yoyo, bazwa yango wapi? Na publicité. Parce que ces personnes-là, ce sont des personnes influentes. Donc si on se servait de ces gens-là pour passer les messages, rassurez-vous que bakozala na facilité kende mbango. Lelo ngai nazwa nga mokolo. So navandeli babimisa saisai na TV lokola kizengi. So nasi nafandeli yango boye. Nakoba notangi ba publicité to asali mikolo nayebi yango. Basala ba publicité mo mikolo makambo ya bandako mo boye nayebi ke bayandi mosi mo basali yango alati babilamba na alataki na clip oyo ba auto sala ba jeune na biso ya mateta MPR. Donc pour dire quoi? Ba publicité wana captiva biso. Aujourd'hui biso ezalaka oh ne coupez pas les arbres, bazwi ba fabricas, bazwi ba mission basali nzembo. Oh alt soki ya violence faite à la femme, bazwi ba mission basali nzembo. Corona pandémie ezoki na vitesse baozela nini? C'est ça. Et eux-mêmes les artistes vraiment balobaka nini ke ba fanatique bino nde bosalaka biso tozala sans bino biso toye eloko te, mais ba fanatique wana bakufa na corona. Et puis balobaka baza baéducateur ya match. Qu'est-ce que vous attendez pour faire des messages objectifs? C'est ça. Il fallait d'abord ba consulter bino ya ministère, le chocho ebima esala lokwa mwa structure et tout po bosala. Non, il faut par moment eloko ya réflexe ezala. C'est depuis avant hier j'ai vu moi namona Fally a posté, Héritier a posté, Namoni mpe Fabregas Wera, asali Wera vidéo, asali vidéo. Wera pas asali vidéo, Koffi Olomide asalaki alataki nini wana. Nous avons besoin de ça. Mais eloko moko sikoyo surtout reprocher, je pense à ce qui concerne corona na suka wana. Qu'est-ce que nous reprochons encore chez nous? Les canaux oyo baza ko utiliser, il faut pas copier n'importe comment. Na communication balobaka, communication eza se différenciaka selon ensemble to auditoire oyo eza koyoka yo. Pour dire que la destination ya communication, place ozoyeba ke communication yango faut ekoma. Na marketing et technique simple bapesaka ya nini? Moto azoya koteka eloko na Matete, na moto aye koteka eloko na Lemba, na moto aye koteka eloko na Gombe. Bakosalela technique moko te. Poso bosali technique moko, bokoriske boteka ndenge moko te. Mpo na nini? Conjoncture eza ndenge moko te, culture ya bato eza ndenge moko te, mode de vie eza ndenge moko te. Si c'est en France où on voit le président Macron tweeter pour dire que, en tout cas, coronavirus, c'est une pandémie, prenez soin de vous, respectez les mesures oh, nani, OMS APC. Ici aussi, vous allez opter pour la même nini, formule, la façon de faire les choses. Et c'est erreur. C'est ça. Combien de Congolais bazalaka koyeba différence entre tweet ya solo na ya lokuta? Ba mingi te. Baza mingi te. Bango bazosala canal wana mpo bayebi ke canal oyo au moins soki Facebook epublie tokodouter, mais soki tomoni mpena ke Twitter ya comment il s'appelle, ya le président américain, nous aurons le temps ya kocroire nango. Mpo na nini? Parce que toyebi ke eza mpena Twitter na ye. Mais biso asiko fo boleka na banzela, fo botia baagent na banzela, fo botia bapanneau publicitaire, bato bamona mpena ke bapanneau etandami na ville: halte coronavirus, soyons prudents, veillons sur nous les uns aux autres, tosukola maboko, to aérer ndako. Alors les conditions oyo bapesi biso eza nango simple. En attendant nano ekomi ekomeli yo te, éviter baattroupement, baplace ya bato ebele. Eza facile te, mais to éviter yango po santé ya na prix te. To éviter baplace ya bato ebele na bafête, na baboîte de nuit, baconcert, bamwana. To éviter, papa, on a intérêt pour notre santé, nous devons éviter. Babiloko eza vital, je ne sais pas comment conseiller les gens, parce que toyebi ke Congolais vivre chaque jour, tokopekisa moto abima te. Omona e bayesi biso bandako na biso tolekisaka yango mopepe de temps en autre, fo tofungola bafenêtre, tofungola barideau, mopepe eleka. Touti koassiste mpe na séminaire moko to formation moko bapesi biso mpe balobi chaque butu fo tozwaka ntango omela mpe mai ebele avant olalala na mai na nzoto. À la limite soki oyoka mpe mwa grippe, pour éviter os'exposer au mwa ti ya moto mwa. Également tolia balégumes. C'est ça. Tolia bafruits, parce que en réalité corona ezali kose manifester na forme sous forme ya grippe. Ekozala mpe mutu mpasi lelo asala différence entre grippe na corona, parce que na corona ezali trois points, trois éléments ou trois symptômes. Ofo motu akanga ezali bongo kosukosu, okomona kosukosu osala en répétition, osala bafièvre permanente to baforte fièvre, et puis okóma na problème respiratoire, obanda oyoka lokola opema bien te. Mais motu so azokosola elobi pas forcément aza na corona. Congolais longola discrimination, Congolais longola boycott, Congolais longola ignorance, parce que so namoni Alvin aosola, nakomi koéviter. So Alvin namoni nga naosola, akomi koéviter nga. Or ça expose ton frère. Okotuna mpe ndeko kala seya tuberculose, basalela biso campagne moko ya boye ebanda oleka na TV. So omoni moto azosola so 14 jours, balobaka kende kotala médecin. Komaka so moto akosoli, tondo tuna ni combien de jours? Kala tondo tuna bongo, soko moto akosoli, combien de jours? C'était parce que ekotaki biso na motu. Ils doivent faire ça. Si. Moi je pense que c'est important. Et soki lelo mokonzi ya mboka akoyi mpe, bon, tozela toyoka oyo akoloba. Soki mpe ozwela biso décision ke baekole ekangama, nga na ozala pour. C'est ça. Soki azwela biso décision ke bana bafanda nao na bandako dans la peau, parce que Rwanda, république sœur, Rwanda basignalaki kaka moko semaine passée, bazwaki badécision ferme, 15 jours aéroport, bafrontière, tout esala susu te. Dimanche baeglise moko te fungola, bato bafanda na bandako, baekole bana baya te. Mais biso même bapasteur baomona danger ndenge ezoya. Mais ata pasteur motaka koloba biso mpena partir dimanche prochain boya te, bofanda nao na ndako, na pasteur aza na 50 membres, na pasteur aza na 5000 membres, baoloba. Tiomomba na kati te par rapport ya bato baza na ignorance, po jusqu'à maintenant bato bazaka na eloko wana motuke eza lokuta. Coronavirus na moko ekokoma te par rapport à chaleur, molunge jamais ekokota. Bato baza nango kaka ntina motu yango. Moni bato baza koignore na bango ntango mosusu kosokola maboko à chaque fois, kopesa na mbote. Et puis motu soki ase sentir ke aza ntango mosusu na coronavirus, je ne pense pas oke mona médecin, mpo ayebi ke na moko ekokoma nango te. Bon, eza mpe parmi baélément oyo ekobomisa biso accord makasi. Voilà pourquoi c'est les gouverner, balobaka gouverner, c'est prévoir, c'est-à-dire ils doivent apprendre sur côté wana. Mais ngai naza sûr te ke biso nde faut toleka na TV mpo to informer bakonzi ya mboka na biso nde nini bacongolais, culture na bango ezalaka. Bango mo bayebi. Bango mo bayebi. Normalement na baministère ya lokola ya nouvelle citoyenneté, parce que nous avons un ministère de nouvelle citoyenneté ici, il faut bazala na bato babengaka bacomportementaliste. Un comportementaliste, c'est qui? C'est celui-là qui sait étudier les comportements des gens. Vraiment. Or, un comportementaliste congolais qui s'est spécialisé dans le comportement congolais, il faut y avoir la culture, en fait, mode de vie ya Congolais eza ndenge nini. Congolais soit moni biso les conséquences nde corrige mieux, les conséquences nde enseigne. Vraiment. Ata so boyeli biso ba prévention, ba nini, bato bandimaka nanu te. Combien de gens doutaient que na Congo Ebola eza te? Basala bongo kaka po ba créer na bango ya kolia mbongo. Et pourtant Ebola ezalaka awa na mboka oyo. Lelo oyo, puisque malembe docteur Muyembe na bato na biso to bavirologue baeda biso côté bavirus wana, to réussir yango. Si, si. La minute oyo eza mpe bainformation de la rue nde ekomelaka biso mingi. Ah, moya makasi, bakufa te. Mais voyez, na bapays lokola basénégal, basignale bamort kuna. Sénégal na awa, mpona moto avoyage awa, biso Sénégal bana moi koleka biso. Ya banda awa soti wapi ozwi awa, bapays lokola bamali baosignale bato bakufa. Vraiment. Baleki biso na bamoi. Tomona ngo na baéroport. Donc ceci dit, c'est que moi eboma nango corona te, seulement na baclimat na biso ya bamoi makasi oyo, par moment ça nous évite bagrippe, ça nous évite certaines maladies. Mpo na nini? Parce que normalement moi ndenge biso tomona yango boye, tozoba yango, mais dans le soleil, les rayons soleil contiennent des vitamines. Normalement les rayons soleil contiennent des vitamines, ce qui fait que bavitamine wana tozala na besoin nango te, parce que biso déjà tozala baclimat tropical où il y a le soleil, où le soleil brille sur nous, epesaka biso en même temps ezoindisposer biso, mais eza kopesa biso mpe bavitamine. Automatiquement bandeko na biso babotamaka na bapoto et tout, les mamans so consulté bango, bayebisa yo bakendaka bana bazwaka même batonga bavitamine, parce que bazalaka na bamoi lokola biso te. Eza parmi baélément important, parce que le problème eza nini? Faut torenforcer ka baimmuno na biso. Yango moni bazo conseiller biso tolia balégumes, tolia bafruits, c'est pour nous renforcer en fait. Soki corona eye étant une maladie grippale to une maladie épidémique, ekutana immuno eza makasi, ebunda pour que e éradiquer corona. Certes, c'est pas encore bien confirmé, mais nous étions informés que na Canada, sous d'autres, en fait, na ba ville mosusu, corona ba retrouvons pas ba jeunes ebele. Mais ça ne représente pas un danger. Batie ba jeune na quarantaine pour nini? Parce que soki mutu ya troisième âge to ya mutu âge un peu élevé azwi yango, ezoboma. Mais soki jeune azwi, eboma nango jeune te. Mpo ani? Parce que jeune aza nano na makasi, aza nano na énergie, aza dynamique, aza nano na baimmuno, tout ezosala, c'est-à-dire système na ye ya défense ya nzoto ezosala. Mais chez nous ici, je ne sais pas, parce que adresse directe ya te au ministre aleki na TV soki akone eza apesi biso na baprincipe, mais une communication rapprochée ya population. Totala ba TV, tomona yango te. Toyoka baradio kutu, bato bayokaka koleka TV. Eza radio tozoyoka na biso eloko ya malonga te. Sikoyo oyebisanga, soki ngai nafandi boye, nayoki kuna Jonathan Bolem aleki, ayebisanga ke non, eloko mo boye eza Kongola kokufa nango te, tala boye, tala boye. Parce que biso lemale ya nini? Nayoki ozobeta lisolo, ngai na ye nalobi, nga moko namonaki ti médecin aza kolobaki bakongolais bakokufa nango te. Nga mpe sikoyo so nalobi yango devant bana na nga, bana na nga, notre papa avait même confirmé, notre papa est l'ami du médecin en question. Omoni ndenge ekendaka de bouche à l'oreille, bacamarade ya bana mpe ntango bayokaka, non, le papa de Dev, c'est que vraiment il a raison. Du coup tozo induire bato na erreur, toza kobebisa. Donc kone koboma mutu même na kati ya Congo, arrêter ya koabrutir bato, mais plutôt nous avons tout intérêt ya kaka komibatela au lieu totraîner na biso bapa. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda taba. Fenenene. Nganda Taba. Chez Hugues La Coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Pendant ce temps tokokufa lokola bazoba. Eh, Thierry Mombaya, po toleka na biso sujet ya coronavirus, message nini okopesa na gouvernement congolais? Un message au gouvernement, ou je dirais aux dirigeants congolais d'une manière générale, parce que aujourd'hui, on a comme l'impression que les gens ont tout déposé entre les mains ou les épaules de notre ministre Eteni, qui est le ministre de la Santé publique. Mais les gens oublient que pour que les systèmes, ou pour que les gens parviennent à éradiquer le virus en question, ou que les gens réussissent à éviter le corona, il faudrait impliquer beaucoup de gens. Je dirais les ministres de la jeunesse, ministres de la sport, ministres de la loisirs, ministres de la communication, ministres de la secteur public, ministres de la culture et art. C'est-à-dire, il faut veiller même dans les musiciens. C'est-à-dire, ils ont un travail moko boye des titans. Oyo senga bato ebele basangana mpona ko réussir yango. Depuis que le gouvernement en question est ça là, les gens reprochent beaucoup de choses. Si. En tout cas, imperfection à bas niveau ebele. Imaginez que nous, faut la vérité. Attends, tu vas se plaindre dans la commune, tu vas le capter dans la TV. Tozo le la papa Mende na minute. Parce que si et seulement si Mende était encore là. Le message est Alors, il y a ça la conférence de presse, abengi na bata ba France 24, bata ba France Denabiso, bata ba internet, bata TV à lobby. Tant biso tout on doit diffuser et eu large diffusion. Mais aujourd'hui, beaucoup de gens ne connaissent même pas le visage. Il y a porte-parole au gouvernement, le ministre de la Communication. Vraiment. Neti ngai, nalobi na ngango. Mais c'est Jolino Makelele, beaucoup de gens ne connaissent même pas son visage. Kombo kaka. C'est-à-dire, ils doivent vraiment miser davantage dans le côté wana pour nous éviter la contamination. Parce que tout ce que nous devons faire avec bravoure, énergie et dévotion et dévouement, ils allaient, il y a qu'on vulgariser le message. De façon que bato va prévenir, ba conscience qu'ils aient solo, ba éviter yango. Papa, corona so ekota wa. Mutu abima chaque jour pour lier aller salibota net. So bisa abima te osane. Ba mama na biso azandu ba teka te ba osane. Osane nini? Bima na changu, telema na route mokali, telema na ba saute de mouton, ndeko moko créer ba embouteillage to kanga makapo to tambola. So bobi to bima te to osane nini? To lia nini? To lia nini? Po to zaka leloko lia te na Vraiment, to kaka ba to zaka provision to te. Si. Donc, bo sunga biso kaka eyande te. Et puis ba ndeko na biso ba congolais, to faut to loba yango papa. Vraiment. Faut to loba, on a besoin de vous, vous êtes la diaspora, vous êtes notre famille, d'accord. Mais nous sommes arrivés à un niveau où vous devez faire preuve de gentillesse. Quand vous quittez l'Europe pour venir ici, botsaka na mitu ke toke tala, bandeko na biso, bana na biso, basi na biso, mibali na biso, libota na biso, mboka na biso. Donc, vous êtes sans ignorer que na mboka oyo, na ba hôpitaux na biso, ba service, ba sa, ba, ba service sanitaire, urgence, ba nito ya kana bien te. Ils auraient La bien te. preuve, sous d'autres cieux, ceux qui mutu aza atteint na, na, atteinte na coronavirus, baza ko meme à quarantaine. Vraiment. Mais chez nous ici, ceux qui mutu aza atteinte ba meme na hôpital à nini, Ya Nkole. ya ba chinois. Tango oki mamu le kana hôpital ba chinois tango baka na premier cas. Mutu wana tango akoma, batu tumbango. Na ba médecin mbango, mama moko to abinga mwana nga zali na couveuse na bimisi ye, ba bianga mwana nga vomaki ekufela nga na ndako. C'est ça. E corona pona nini? Parce que ya yaki mama mosusu abi nini? Nga na yaki pa pédiatre. Pédiatre, mwasi ne pa yaki wana na mwana. Amoni na pédiatre de maye mutu kazi mwasi na mwana koti wana kaka ke na bango. Parce que oyebisa nga médecin na hôpital akimi. Bonga Bongo yo siko osala. pasi. Bato basota ba mabende wana ya clôture ya hôpital Vraiment. ba chinois, imaginez. Donc, le gouvernement congolais doit prendre ces choses au sérieux, je dirais, et s'investir. En tout cas, le cas coronavirus ne doit pas rester une affaire d'une seule personne ou d'un seul ministère. Si. Tous ces ministères doivent s'impliquer, voire même le président de la République doit s'impliquer personnellement. Autant c'est la Rabiso adresse ni face à la nation pour la couper cet état de la nation, autant c'est la Rabiso pour un message de vœux, pour la bonne classe et tout et tout. Si, si. Autant il doit multiplier des messages concernant cette affaire Coronavirus. Et les hommes politiques, les partis politiques, vous avez la facilité aujourd'hui de drainer ba foule et tout et tout. Mais faut pas que ba partisans na bino, ba militants na bino, ba membres ya parti na bino bazwa corona. Vraiment baza exposé. Parce que jusqu'à preuve du contraire, sur les la 10e rue, ba obunda kaka kuna Kabund, soki Kabuya, soki C'est nini, ça. ba welaka ba poste. Cependant nde baza na bazoyeba te nde baosangana ebele wana, moko so ayeka na corona wana. UDPS mobimba corona. Il est grand temps que vous preniez les choses au sérieux. Au départ, c'était nini? Affaire Lokoto. Biso tout le monde yango. Madame Eve, oyo aza bongo secrétaire ya MLC, aposta yango. Mais lorsque vous avez compris ou découvert que c'est vrai, Corona est parmi biso, faites aussi des messages. Vulgarisez des messages. Autant vous avez vulgarisé pour dénigrer les services, il y a ministère de la Santé, autant multiplier des vidéos, vulgariser pour sauver les gens, pour sauver les Congolais. Sinon, tokolela ebele. Je dirais, bah, pasteur, boyebisa bandimi bava na ndako bayaka so église te. Faites preuve ya gentillesse envers bandimi. So pasteur amona yesi bino te, cher mondimi, fanda na palais. Pasteur alingi oya na corona kaka wana oboma bandeko no me libonza ekota. Ezanga te. Si vraiment ils sont amoureux de notre pays, amoureux de nos âmes, qu'ils prient Dieu. Il y a un Dieu quelque part qui peut nous sauver de cette situation. Mais en attendant, ye mutu apesi mayele pa bato batanga ba épidémie et autres, bapesa biso ba mesures. To respecter yango et osala biso bien. Merci vraiment Thierry Mumbaya. Comme je disais par avant que na bien un télo vraiment un télo de la presse, nous me sentir vraiment message moko eleki pena bien biso tosenga yango mpo tomonaki yango même na moustiquaire, tout ça, bato bana balance voix koki epesa bato bolala moustiquaire pour éviter malaria, tout ça. So basala yango mpena mpona coronavirus ezala vraiment bien. Parlons aussi des actualités eza na internet. Thierry Mumbaya, ya poison ya ndeko na biso Ada Ilonga na Fendi ainsi que Raïs. Tomonaki ba vidéo bosali, nalandaki même ba analyse osalaki. Point de vue sur ça, qu'est-ce qui se passe vraiment na milieu artistique? Tomonaki président Vie de Loin azalaki mpe na poison, tomoni toyoki lisusu ndeko na biso Michel Bakenda poison. Point de vue sur ça? Moi, je pense qu'il faut dire un mot par rapport à ce système d'empoisonnement qui aujourd'hui occupe de plus en plus de la place dans les milieux congolais. Vraiment. Nous devons nous rappeler, au fait, baloba, celui qui ne sait pas d'où il vient, il ne saura où il va, car il ne sait pas ce qu'il est. Moto ayebi esika outi te, c'est que place akokende ayebi te. Donc, c'est que pe ayebi te soki aza nani. Congolais aza nani? Congolais, jadis, c'était quand on définissait un Congolais, quand on décrivait ou on donnait le profil d'un Congolais, c'était un monsieur gentil, un monsieur accueillant. C'est-à-dire, en lui, on retrouvait l'hospitalité. Et c'était un monsieur imposant. C'est-à-dire, un Congolais, c'était un monsieur au Sud-Africain vandi, mutoko Kadhafi aloba biso naza na basoda lokwa ya Mobutu, na komisa mboka na nga lokwa États-Unis. Ils enviaient le Congo. Ezalaki mutu lokola Bokassa. Bazalaki bongo na, je pense, na Centrafrique, si ma mémoire ne me trahit pas. Po akoma empereur, parce que période moko azalaki président, alobi naki président un jour esengaka baélection na olongwa, fo nakoma empereur, navanda libela et puis napona prince héritier, na préparé ye mpo aréussir coup na ye ke akomisa mboka na elongwa pays comme empire et tout et tout. Azalaki na deux options: il fallait qu'il consulte la France, parce que France contribuera mpe mingi pour détruire ba pays francophones et Afrique, mais il fallait aussi consulter les Zaïre à l'époque, le président Mobutu. Parce qu'il se disait, lui, il a armée na ye eza forte, une armée stable. Soki assisté ngai, France financé ngai, na réussi kosala kuna. C'est-à-dire un pays où les gens enviaient d'y habiter. C'est-à-dire c'était au Congo Brazza, université Marien Ngouabi, mais les gens quittaient Congo Brazza pour venir étudier ici à l'Unikin. Les gens quittaient l'Angola et partout en Afrique. Les gens ba convoitaka biso. C'était ça l'image à Congolais. Même pas tout le temps à na biso te ba diamant, ba or, ba biloko wana tout. Mais aujourd'hui, on définit un Congolais comment? Essaie un peu de quitter le Congo. Nga partout où je voyage, soki nakomi mutu akoyambanga, question liboso bato tuku babayanga déjà pour na émission. Question liboso na tuna ba Congolais bakutana wapi? Oka ah papa, ah so yo ba noluka place ba Congolais wana, ba opoto buzoba, ah ba wando tonga yo, ah ba Congolais balinganaka te, bazala mitia mabe. Aujourd'hui, on définit un Congolais mutu moko alinganaka te. So akomi place moko wana, a remarqué te ke bayebi ke ya Congolais, soki eza na pays francophone, aloba lingala te. Il te parle un très bon français, soit il te parle un français comme un Ivoirien, a opté mpona ba expression na bango, juste kaka mpo bayeba te ke na Congolais. So bayebi ke na Congolais, bakolandela vie nanga, comment j'ai réussi, comment je fais ceci, comment je fais cela. Congolais a développé motema mabe au point que, en tout cas, poison na Congo towana oyoka yango mingi ekotelaka à partir ya bapays oyo ezali Rwanda, Ouganda, Burundi. Je n'ai rien contre ces pays-là, mais bayebisa biso poison mingi ezalaki na culture na bango. Na culture congolaise, kotiela na bapoison ezalaki te. Mais bon, vois-moi aujourd'hui, ezoki mpe sous secteur te. Et je dirais à Fendi, à Raïs, parce que Ada, je pense avoir fait suffisamment de messages pour la santé na ye. To prier Nzambe. C'est na niveau toza, c'est tout ce que tokosa mpona bandeko wana, Nzambe abikisa bango. Mais biso moko, nous devons aussi par moment kosalaka introspection. Nakoti kati na nga, nasali lecture ya mode de vie nini naomene. Nous sommes tous à Kinshasa aujourd'hui. Moi, je dirais surtout ngai oyo, nani ayebi te ke nga bamusicien basalanga batrack moko, bokozwa idée te. Combien de fois les musiciens cherchaient à me nuire? Parce qu'au départ, les musiciens ne comprenaient pas la vision de Thierry Mombaya. C'était un monsieur qui passe à la télé pour dire du n'importe quoi, mpona koloba mabe ya musicien, mpona kosalir bango, koternir image na bango. Mais c'est à petit fait que moko acomprena, mosusu acomprena, mosusu acomprena, mosusu acomprena. Et à l'instant ou à l'heure où nous sommes, je suis le bienvenu chez presque tous les musiciens congolais. Au départ, ezalaka moto afali, moto afali, parce que j'étais le bienvenu chez Fali. Mais après, moi azala moto awata, moko moto aboye, moto aboye, bango bazala na barobino, parce que barobino bapetisa Fali. Mais moko nga neti boye na Innoss'B, c'est-à-dire eza mpasi tolekisa jour moko tosola te. Ah, sikoyo bato bacomprena te. Ah, mais nde tomonelaka Innoss'B na Fali neti bayokanaka te. Mais nazalaka tout le temps na Innoss'B. Tout ce qu'il fait à Kinshasa, il m'invite. Concert, il m'invite. Mosusu baconcert mosusu ekutanga déplacement, bao baconférence de presse, je reçois toujours mes invitations. O soki point de presse, ata émission mo spéciale kala elo mofona loba, nga nazalaka. Je suis tantôt avec Kofi Olomide, je suis avec tous les artistes et musiciens. Mais pour la nini certaines choses ekomela biso te? Eza te mpo biso toza na kisi koleka bato nyonso, to biso nde toza bosantu, tosambela koleka bato nyonso. Non, parce que tozalaka prudent. Biso na milieu na biso ya vie publique oyo, nous sommes exposés à deux choses: mwasi, mbongo. Le canal par excellence oyo basalelaka mpo bazwa biso, masanga, esika lisano. Or nous reconnaissons tous que banoko tozalaka na bango tout le temps, amona mwa baterrasse mpe, amona mwa baboite, omona. Du coup, bakosalela nini? Moto so alinga détruire, osani alukaka kaka kote oyebi ke ozalaka faible, asimbi kote wana. Même les élus de Dieu, so osali lecture, biso bato toza na croyance chrétienne, so osali lecture, omonake bato to bazala fort dans la Bible, bao baboma bango na période ya fête, na période ambiance. Même Yesu akufa na période ya Pâque. Jean Baptiste bakata ye kingo pour faire plaisir na mutu na fête. Na fête, mwana mokonzi aya bini, abini, esali mokonzi plaisir, atuni na mpe cadeau, na mpe cadeau mutu ya Jean Baptiste. Na fête, bakati ye tete, bapesi cadeau. Même Samson, même bato tout so otali, ezalaki bapériode moko ya bafête juive. Pour dire quoi? Nous devons faire très attention lorsque nous nous retrouvons na balieu moko boye ya ambiance, ya banini, ya banini. Biso mpe toalaka tente. Vraiment. Simplement parce que tokoya koloba makambo mosusu na TVT, bacomprendre que totimelaka baje mosusu. À maintes reprises toka tente. Nous, on nous a même proposé des voyages. Oza Togo, d'accord, tozoyela omo ya Nigeria vite fait, kota Nigeria kaka wana, patiente, tozwela visa moko wana, bokota mpo na boye, cop boye, cop boye, cop boye. Prudence nde tolobaka, ekenge fait olandeli, comprendre que mama na nguma donc balie yo, omona. C'est-à-dire tozalaka mpe pressé na vie te. Mais aujourd'hui, on mpe apprécié na vie eosala bongo. Mais en dehors ya ndenge tokoloba ya bandeko bape batalisano et tout et tout, nous avons tous eu à suivre baémission. Ada alingaki mwasi ya bato, soki mwasi moko boye na poto, bavivaka relation, mwasi yango, une histoire longue, aza marié, tout, mobali na ye nde asorganise, atieli ye poison. Mais hier aussi, Idrissa Masini, napesi ye mbote, informe ngaki ye asalaki émission avec mwasi wana na mobali ne par téléphone, banie mambo wana nyonso. Mais tout ça, en partie, c'est les hommes de Kinshasa, c'est les hommes de théâtre oyo bazali incriminés partout. Vraiment. Bango kobima na basi ya bato, bango kotrahir basi, bango kosala boye. Mais combien de fois tu abordes une fille, olingi, yebi soki aza engagé? Faut entre nous soit dit. Mais basi wana mpe baexpose mpe banoko ti aujourd'hui un innocent batieli ye poison. Mpo na nini? Mpo alingaki yo. Est ce que yo oyebisaka eke nga nde na aboye na mobali na nga naza engagé? Nous savons tous qu'en Europe, il y a des programmes où mwana motu du lundi au vendredi asalaka butu. Vous profitez de ce temps là parce que mibali na bino basalaka na butu, accepter des relations ici, oswana na mobali en vidéo po azala sûr ke eloko ya te, nzoko oza na kati ya ndako ya libala. Les mêmes personnes, mo fo tosolola noko, tosolola. Les mêmes personnes abimi na ngai, asisi obima na ngai, ake kobima na Frank Stemai, asisi kobima na Frank Stemai, ayebi peneke ngai na Frank Stemai bamasta. Et puis ya vrai, asisi na Frank Stemai, ake mosusu ake kobima na Vincent Chiluizi, ayebi peneke biso trois wana circuit. Avandi mpe boye, amoni Jazz Kavulu aye mpe poto, ah, moto na nga akomi mpe kuna, akomi obima na ye, mayebi mpena ke bango nde 4 wana nde ezalaki identité. C'est ce qui nous arrive ici. Et au final, mibali wana nde mabe, basi wana nde mabe. Mais les gens oublient que ba relation peut toujours entretenir na bango. Combien de fois bazo exposer biso? Combien de fois bazo exposer biso? Autour de tout ça, la responsabilité est partagée. Alors la plus grande question que moi je me pose et je pose en même temps na bato nyonso. Tango totiaka poison, to tango tobwaka ba maladie moko boye ya mauvais sort mortel. Un exemple typique et simple. Na minute oyo tozoloba, so totangi Kamo Lopez toloba ni paix à son âme. Parce que moto oyo neti toyoka histoire katielaki ye mbasu, abwakelaki ye mbasu. Mbasu ememi ye na liwa. Ere avandi na minute oyo aloba ni ngam na boma fille wana. Aobayela ngo ya mosusu vin, whisky to jus, ngam na boma mwana wana. Ozwa nini ndenge oarrêta pour avis na ye. Donc pour dire que les Congolais doivent revoir beaucoup de choses et osala biso mais et ça biso bien. Mais na bato ya théâtre eh, moko nakomo mituna neti bato ya théâtre hein, makambo pasteur de la foi alobaka neti aza na raison. Ayebisaki bango soki bolingi hémorragie ya liwa oyo ekatana. Parce que quand on parle de l'hémorragie, mutu to akufaka même ba journaliste tokokufa biso tokufela kamoti. Biso tout tokokufa na biso na ba secteur tout soko tina ba venu toyoka oh mécanicien moko akufi, directeur moko akufi, bato tout na ba misala tout bakufaka. Mais soki bango ya bino ekomi hémorragie. Or la mort est naturelle. Alors pour arrêter cette hémorragie, ça ka biloko mibale. Beaucoup prier, c'est soumettre na Nzambe, c'est remettre entre les mains du Seigneur, mais aussi kosala introspection, bomitala bino moko. Banzela nini boleka. C'est ça. Oyebi ke makambo ya théâtre oyo ekoma so vide lo azwi poison, biso tokoba no raisonner mpe ya mito vide mpe aza na famille ti ape na bamasta ne mpe libanda ti to raisonner yango te, tolobaka ni moto ya théâtre. Donc c'est que bango na bango bayebani makambo bachanger eza malamu mingi te, mais tozo espérer que bandeko na biso baretrouver bonne santé et puis makambo ekende bien. Mais certaines situations arrivent aussi pour nous interpeller, to changer mpe nde tomoni ekomeli ada seke kokomela mpe nga na esinterpeller nga moko mpe na changer ndenge mpe ekomeli ada ntango mpa kobima, parce que nga nazo espérer ke akobika na ye. Ntango mpa kobika, je pense que akochanger mode de vie na akokoma un peu plus prudent qu'avant, akoéviter mpe makambo mosusu. Vraiment, merci vraiment, Thierry Mbaya. Je pense qu'un général comme aussi, c'est comme vraiment dans cette émission na biso. Par rapport au sujet ya sujet ya Dana, namoni président Modero paleki na TV contredire Ada que poison eza ya lokuta, bango baya monde ya théâtre comme passion, mosusu bazwa yango mpona koluka basi na poto. Est ce que moto aza na poison kofanda na ndako? Thierry Mbaya, point de vue sur ça? Bon, moi je pense que le moment est mal choisi. Si et seulement si Amodé se doute, ou une tierce personne se doute du fait que Ada aza na poison ou pas, à quoi consulter? Moi, j'ai eu à suivre le théâtre belé, on a monaka, na même scène, il y a Modé na Ada. Donc je pense que, attention, baza pire, vient pire petite, mais c'est que baza quand même attends na ba coordonnées. Mais ça, joana omona te ezokoamboye bafano ntanso. Non, eza nango corona kutu ekuti bato balobaki corona ekoti te, boka Adam tana poison, bato tu bandima, bato mosusu mpe babo. Ça c'est l'identité congolaise. Est ce que oyebi ke na minute oyo nde tosolola awa, eza na bacomédien moko boye balekaka partout, balobaka ke vie de loi tikala kozwa poison te, ye moko ayebi eloko esalaki bongo? Mais vie de loi wana na bamama Olive na compte ya fondation Initiative Plus Olk bazwa mbongo, bafuta na bamédecin na Afrique du Sud, batinda vie de loin kuna, bamédecin balandela ye, bakomprena ke azalaki na poison, poison e affecté pancréas na ye. Parce que après poison, so moto abimi na poison, ekoki affecté yo barein, ekoki affecté yo cœur, ekoki koaffecté yo foie, pancréas, mambo ebele. Yango moni vie de loin akoma kosala perte ya poids facilement, parce que pancréas wana eprotégeaka biso contre bakomata ya sucre, instabilité ya sucre na nzoto. Parce que pancréas ezalaka même na soso, so obomi soso, eloko wana bololo wana, yango nde pancréas eproduisaka à nous bololo wana to babengaka nini, babilo insuline oyo tomi. Sikoyo bango ntango bayokaka ke vide wana na problème ya sucre, mais c'est parce que pancréas eza affecté na poison. Mais bon, noko wana yebi eza formule alia bala nzoka aza. Donc bato bakodouter na bango. Mais na minute oyo moto alingi ada aluka ye, soki eza poison ya solo, aorienté ye. Peut-être okoyeba pourquoi médecin azongisi ye na ndako, parce que asoumettre boso poison ezalaki ya retardement, bapesi yo bakisi d'urgence, ostabiliser, bagarde na hôpital. Hôpital, chaque jour mbeto ezalaka na prix nango, makambo mosusu ezalaka na prix nango. Tomoni bafacture alakisi ti ba 100 $, ba 400 $, ba 500 $. Donc na minute oyo noko ya mosusu adépenser déjà plus de 2000 balles. Mais banoko mosusu baza bakosere mpe ke yaya, kende Beni, kende Masisi, kota kuna, baotraite yo na traditionnel, obika mbango. Baosala yango te, mais baolekaka na bémission non, bapeti wana bamasa na poison te. Le moment est mal choisi. En lieu place baboya poison, boninga kende nde komultiplier bémission mpona kotinda bato bamibatela mpona corona, mpo ekweli ndeke. Chaku koseka te. Vraiment Chaku koseka te Thierry Mombaya po to chite na biso na sujet suka oyo ezolobama pour le moment vraiment na internet eza actualité makambo ya président Zigora oyo napesi mbote vraiment alingaka ye mingi président Zigora na matanga ya Pululu Chico tomona ba vidéo bandeko ebele ba comédien ebele oyo baza libanda basalaki ndeko na biso Pululu aza na morgue bango bake na Kingakati basali ba vidéo nde bazofete na maman Olive Lembe et créa vraiment nakoloba guerre entre ba comédien ya poto na ba comédien ya kine et puis bafano balingaka bino. On a vu des émissions, ba commentaires na ba émission nde bato banolobela. Et puis tomonaki président Zigora asala vidéo ya kolobaka ba artiste baza na mitema te ya kotala comment est-ce que ndeko na bango aza na morgue, bango bakesepela kuna. Mais chose grave, hein, chose grave, tomoni su président Zigora ngo ye moko na invitation bapesaki na ba frère oyo mama Olive Lembe afutaki mpo baya kolela ndeko na bango Dadi Dikambala, ye mpe so akeki ngai kati. Tomoni so basali video na babellevie, tosali so video moko. Donc nayebi te point de vue sur ça, bato batrouvango un peu louche. Non, s'attarder dans l'entente Zigora est assez mature et majeur, il est libre de ses mouvements et na ba geste na ye. Si c'est décidé à okende kuna eza ye, soki pas c'est décidé à incriminer biso bato tokendaki l'autre fois pas maman Olive eza ye. Seulement une chose, dans milieu congolais, il faut tolongola ezali ba changement brusque ya ba position. Moi na moko tovandaka boye, o mutu moko akoma na opposition, ah, alongwa dana nini, parce que jour alongwaki ezalaki jour nio jour tel alongweli nini, aloba te. Mais papa, informe nous, dis nous quand même que nazalaki awa, nalongwa mpona boye, nakia mpona boye. Babenga yango conversion. Soki moto abongwani, faut toyeba ba raison. Quand Zigura incriminer les artistes, biso tout toyebaki ke mama Olive akaraba la sorcière. Vraiment, c'est ça. Sikoyo ntango même Kiriku jour auta kokutana na Karaba, ntango ayela yango bato na ville, bato baye baboma Karaba, abi te achange, asalaka bosu boye te, asala su boye te, bato baboya. Abi la preuve kutu bango babisi alia mibali na biso, yabi te mibali na bino alia bango, takomisaka bango nde ba comment on appelle ça na dessin animé wana, ba sorcier na ye wana. Sorcier wana batambola. Tusa tala kutu bango yeyo. Sikoyo Zigura akenda kokutana na Karaba la sorcière, bakutani ntango aye ata video moko te oyebisa biso ke te mama Olive mpena c'est bon na ge baninga na ndenge afo baya bolimbisa ngai tout, rien. Donc ake kuna kaka asali bavideo na mama Olive, amati na punda, alie na restaurant VIP wana oyo bafingelaka biso, et puis esili. Sikoyo biso kutu tokendaka kuna grand nombre. Vraiment. Plus de 500, je pense. Plus de 500 personnes, mais toyebi oyo tozwaka. Sikoyo bango bakendaka 6 personnes, toyebi mpe oyo bazwi. Vraiment. Sikoyo ye alingi biso mpe tono osala bavideo, toyebi seke oyaki awa kolela Dadi, oyaki awa kokepa mama ni mama te, oyaki awa mpo ke kinga kati te, kinga kati yango. Sikoyo ayoki elengi nango, hein. La méchanceté congolaise, moi par moment j'ai pitié ya ndeko nanga Bellevue Kandi. Oh, napesi ye mbote la patrona. Par moment j'ai pitié ya la fille qui vit en Europe, moi oyo abala ndeko ya mama Olive, Ariachou. Vraiment. Parce que bandeko to baka na poto wana, moi lelo soki eyindi bafingi bacomédien, bacomédien ya poto mingi bakoma kopelisa moto wana. Mpo na nini? Motema mabe. Bellevue bato ebele. Lelo sikoyo nde toza boye na internet, bazotangela biso banini moko ke ye mwana mobali wana Zigura ve apo meta mpinga mare lipati na siatula bake na poison na poto mpo baempoisonne bacomédien. Eza mpe message oyo circule. Ezocircule, batindela yango biso tout na batelefone. Vraiment. Mpo na nini? Parce que mutu moko parmi bango alobaka mabe ya mama Olive avant ya. Or faut pas tobosana période ya Chiko Pululu, mama ni mama asalaka même formule na compte ya fondation na ye nde asutena baartiste, afutelaka Hans Luzolo billet, afutelaka Maxi Bondowe. Maxi Bondowe billet, afutelaka na troisième ezalaki nani, bazalaki deux garçons na Mike la Duchesse. Ah, napesi la ku mboto motu nanga baya awa, bakenda kuna, bazwaka nde bazwaka bazwa bapondu, bazwa biloko tu, basala bavideo tu, bazonga, ata eloko moko te toyoka. Vraiment. Mais tour oyo bango baye, tokomi koyokaki bamemi poison na poto. Pourquoi? Parce que monoko na biso, na livre ya sagesse baloba avant ya kobimisa maloba, il faut tourner la langue sept fois. Si. C'est pour dire quoi? Sala exercice ya korevérifier, korevérifier so mpena mama na naloba eza ya bien naloba. Donc ndeko na biso, il a tout intérêt aussi ya kobunda kolave image na bango eza terni en Europe. Chance eyali kaka moni biso nde toya boye, malgré soni soni tokutana na bacombattant te, par moment nous disons des vérités mpo toyebi ke bon, tokutana na biso mpe te, mpo neti nga mpe France nakokendanga mpe te, nde nafandi awa nakokei te. Bato ku bana otunanga yo nde ozoya concert ya Fally wana na Bercy, tobeta o ata so nayaki concert yango, bayenga bamona nga te. Nga nalaka bongo, des fois je me retrouve na baendroit moko boye, boswaka nayaki, nazongi na bavideo, ti nayaki ti nazongi, bato sur place bayebaka te. Combien de bato bavandaka na Gabon esango motema mabe oya ozonga, tomonaka na bavideo ntango ozongi. Moi c'est ma vie. Bato ya Togo naleka bandima teke naleka jour nango moposte bafoto, oh yo oyaki Togo. Oui, moi je fonctionne comme ça, omona. Mais bango bakutana na bacombattant wana parce que na minute oyo mpo na corona yango tokutana te. Boso corona soki esili, ntango bakombata sikoyo baba bon, tozongisa badossier na biso, bazongisi. Donc Fally oyo yaka wana mesa pour. Zigoura yo yaka wana mesa po. Amena biso eza terrible. Message wana suka so tango mona bakomi ingeta. Eloko to za na ingeta biso za ya bana. Bokoto bokoto. Merci vraiment. Biso azwa les devants ça la vidéo et ça biso plaisir. Merci Thierry Mumba vraiment pona ndenge opesa nga chance ya kosola nayo. Na peut message ya suka na bato tout bazolanda balingaka Thierry Mumba ekozala nini et puis ba dédicace po tokabana biso. Message na nga bato tout bayebi alaka moko. Aimons-nous vivants. Aimons-nous réellement et aimons-nous pour tout. Vraiment. Poza Alvin nalinga yo. Si. Tozala ba master to te nalinga yo. Poza Thierry Mombaya yango nalingaka yo. Po nalinga po nasepelaka na bémission no te mais nalingi quand même moi à la vivant. Donc nous devons éviter tout ce qui désoriente l'amour, tout ce qui nous pousse loin de l'amour, mais tout tikala ensemble. Bakonza mboka biso tozui part na biso. Vous allez remarquer dans toutes nos émissions sur internet tozoleka te en tout cas naotala 5 4 émissions tolobela mambo ya corona o question ya kosunga bandeko na biso, mais misez aussi pour ça, servez-vous des voies ou des canaux oyo kozala utile pour que toleka nango. Napesi merci mingi entre na bandeko balandi biso du début jusqu'à la fin, on va accorder biso attention particulière. Je pense que chaque fois l'occasion ebana se présenter, nous aurons aussi à passer ici question aussi à komeka réfléchir et analyser Merci. Autour de certains thèmes ou sujets oyo eza kooccuper congolais. Napesi en tout cas mbote na diaspora congolaise nyonso tu, Nzambe abomba bino. Mbote na mon mentor Jean-Claude Longange, mama Rose Faliala na Londres, bien de bonnes choses en tout cas na mère Siko, la première dame de Lausanne, notre maman ya Gobelisha, baparent ya Rijon Nzilua, un enfant pas comme les autres, bien de bonnes choses à Karine Manessa na Londres, bien de bonnes choses à Mireille Flore na Canada, et puis salutations très très spéciales en tout cas à Choubé Bernard Chamala, Mister B. Je pense que after Corona tozala na na Libreville wana question ya korépondre baretard, et puis nazalaki tout na Robinio Mundips. Donc tout à l'heure toza su na ye, topesa mpe na badétail tout ya programme ya Gabon. Donc bana tout ya Gabon, soki coronavirus ekitisi makolo na se, Robinio Mundibu akoya wana na kozala na ye question ya kosala nde tosalaki na artiste Fally Ipupa, toko tozala na ye, voilà. Merci Thierry Mumbaya, vraiment nde nalobaka kaka intello, vraiment nabengaka intello de la presse na ye, vraiment tomekaka kopousser un peu ba réflexion musika. Merci na mon oncle Joe Kinshasa des États-Unis, hein, les jeunes millionnaires Fabrice Elika, les jeunes millionnaires à Kinshasa Fabrice Elika. Donc il y a Willy Mouchel, le code mondial plus 241 Willy Mouchel. Merci vraiment aussi à mon boss Raf Ngindu pour la confiance, ainsi qu'un jeune Cédric pour notre assistance à la caméra, maman chérie Fête Montaigne depuis l'âge. Restez toujours branchés sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Bino bato boza libanda, vraiment bozwa vraiment maman chérie Mumbaya lobi en considération, pe na marteler yango, bosala vraiment nde bazosenga, vraiment baprévention nyonso bazoloba, vraiment kosola maboko à chaque fois, se protéger, tout ça, vraiment mpona koéviter malade oyo eza vraiment mortel, coronavirus. Donc merci, quant à moi je vous dis au revoir. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Bongo te wili ye, bongo te toka ye, majoli naleli ye, ah, wili ah, etoka nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout, je vous demande de vous abonner, bosomba décodeur wana mbangu mpona kotala babiloko tout ya mboka mpo bozala informé à l'heure. Sepela TV na bandeli bo Sepela TV, décodeur ya Sepela TV, bachaîne tout ya Kinshasa, bachaîne tout ya Congo, bachaîne ebele ebele, buke na yebi kutu te soki nyonso, baclip ntango ozobima bozotala. Donc bainformation nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie ezaka Sepela TV.